Redi ya misi monstre alobi asala succès koleka Redi ya misi. Bana poto toza a au milieu du village. En tout cas ba commentaires na bino ba réponse na bino esalanga bien. Mais eloko ya pasi eza kaka ke monstre aloba so akutani na bayilo aolakisa ye ke aza, aza mwana matete seke elakisi ke no aobola e eh. epuis nalingaki naloba sujet oyo ya passeport so wata kozongisela nga passeport ya prince passeport eza identité sikoyo okangi identité na ye obima mboka ndeni En tout cas ceinture na ye eh, lokola bolobaka mingi surtout oyo aza na misuni lokola soki nini nasi nabaki na kobeta yo na obalola yo nazwi nzete ya kamundela bloc na kotisi yo na fwengi na yo mikolo nyonso naotambolaka na tala saki godi eh. godi te naotambola na saki na tie oyo oh, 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 nyonso eza awa ba nzete akamundela bloc jazz na kobeto na baloli yo moko te na cubi yo nzete. Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo Bino nyonso na Congo Tek Tek mama ya Siba Mutombo. Bonsoir, euh, bonjour euh, mbote, mbote na bino. Ezo dépendre na l'heure oyo botala ngai na ba téléphone na bino, na ba TV na bino, en tout cas boyebi kaka oyo eza nani présentation ezalaka susu te votre général etumba mwana mosala na bino moto amibuka mpo na bino moto amikweisa na se mpo na bino bainternaute moto oyo apesaka bino aire moko kanda aire moko asekisaka bino aolongola bino stress 100 bandal mama anto na restaurant, na restaurant de play chez Jancine Tela hein? Ça fait 22 ans balia eloko moko ça fait mal so esali yo mpasi excuse nga mais ça fait 22 ans baliaka biloko moko na café na bango chez de play chez Jancine Tela anti gigolo place iseka so ake Paris amelaka mwa mwa café na ye wana na anti gigolo mpo iseka awa aza na pamera Elisabeth Mayangi yanga ya pasi pe ya bisengo sujet na biso ya émission ya lelo ezali toza nanu na mawa corps ya papa Lutumba ezokoma lelo na mabele ya Congo corps ya papa Lutumba ezokoma lelo et puis tozolinga eleka na kimia mais problème moko eza na Kinshasa redi ya miss na vie na biso monstre d'amour crédit ya miss na vie na biso monstre d'amour bazobwelela nini monstre alobi ye moto apesa papa wemba ye moto abandaki kopesa papa wemba banzembo nyonso oyo papa wemba abandaki koyemba redi ya miss areplike abi te ndeni le vie azalaki vivant yo otikala koloba ne boye te vie asada ye problème nini yo ozolandela banzembo boye ekomi mbutu mbutu monstre alobi mokolo akokutana na redi akolakisa ke ye aza mwana matete redi ya misi monstre alobi asala succès koleka redi ya misi bana poto toza a au milieu du village en tout cas bacommentaire na bino baréponse na bino esalanga bien toyebi te na succès soki ya mabina tondima me ya robe ayotie ezoloba pantala ayotie ezoloba weston ya bavete eza na makolo opréféré oyemba na yo o nini ekoma bongo Guy Gérard lobi oyo tolakaki bolingo moto akota te lelo ekoma masapo. Kofinga mpe kotongana likambo ya ki eh, yaya bayi lokanto bayi lokanto omengo ata kala nakozuwa nakokoma lokola bango oh, kudia nzimbu kuyukai maso esalamaka na se ezali ya vi ya nzambe eh, bato ya mokili nini na ngai lokola nakufi nano te bomengo wapi wana toke kota redi so toke kote ya monstre bonne nuit chéri mon bébé olala bien nakotikela yo kado liboso olala ye bonne nuit chéri mon bébé olala bien ozomona bon nga nayebi na ngai te mpo bailo asala succès na mboka oyo toa bana mike banzungu ezozika bailo kanto wana monstre mpe asala succès na ye mais naza ni pour bailo ni pour monstre mais baréponse na bino esala biso bien mais eloko ya mpasi eza kaka ke monstre aloba so akutani na bailo aolakisa ye ke aza, aza mwana matete seke elakisi ke no aobola ye mpo matete elakisi bagar matete elakisi donc biloko oyo ya makasi donc mwana matete so okutani na ye yebaki obetami mbanga ebukani zolo ekatani donc, donc vie na biso redi fo abanga makasi mpo bamoro te aozwa epa monstre eza somo mpo soki alobi aolakisaka ya mwana matete seke aobola ye sikoyo exemple nini bopesa na bano ya mike bazoya eza te ngai nayokaki yango soni eloko ya ndenge wana so nakutani na ye aoyebaki ngai nakola na oni britannique pour dire que il va lui donner une raclée en tout cas esali nga soni de grands hommes ne traitent pas des choses comme ça et puis des patrons non pas comme ça so sikoyo bokutani devant ya faci le jeune président devant ya faci bokutani obanda ye eh, coup d'avantage entre les amis nyonso vie na petit na ye nyonso ezalaka ya malamu ya osolola en tout cas del jogo bagu danger ezalaka ya osolola Yvette motema ya zamaleke ya osolola ya nanga mirai okito ya osolola ya osolola exemple nini bopesa ba jeune musicien bazoya bakoma oyemba na bango ba français rumba congolaise ekoma okufa a ah, mpe papa lutumba le poète akei toyebi te mpo na nini wana nyonso wana ebendi rancune entre yo na petit na yo mpo na nini biyokayoka likambo so oyoki yango mpe bopeza yango mpe biso eza mpe na makambo mosusu tozopeze eh. oyo baofinga leader na biso tozopeza yango totali kaka tobi te topeze topeza yango oyo celle que j'appelle celui que j'appelle hein, les pauvres sang celui qui a les, les clés du code de déverrouillage de la musique soki epa na ye nde afungoli wana mais tant que ye aza nano na clé torenie nano kilosani ya mapateme ya bolingo natie maboko na moto e zongama mpe bongi te me bolingo namikangi na nzoto kilosani ya mapateme papishako na mwana ye mpo prince aza mwana oyo ayemba na micro afali deux fois na concert ya inter na concert ya fikini laisse-moi t'aimer t'aimer nalela yo oh nalela yo oh Nalela yo. Bana bakomo ba français pona bino atala mais tomona mpe bachanteur américain babundaka mais ya modèle wana te ya mikolo bongo te meti tima tika oseka ya mikolo bongo te derrière la caméra l'homme qui aime bien son travail so ozwi mpenza cameraman na moteur lokola meti tima site na yo ata ebaki ezindeke ka liboso yango ngai na osenga kaka 8000 abonné na ngai mpe 8000 abonné na ngai ti lelo na bapesi nga te epuis nalingaki naloba sujet oyo ya passeport so wata kozongisela nga passeport ya prince passeport eza identité sikoyo okangi identité na ye obima mboka ndeni concert ya atlantique okutu oboya bato batala yango obomba yango ozwi su passeport ni okangi akenda voyage ofuta ye te me mbongo wana eza mbongo ya passeport na ye bamama tokos bapesa yo mbongo omema ye poto omema na yo ye te zongisela biso ata passeport papa zongisela biso ata passeport na ye s'il te plaît vraiment naosupplie yo te mais nasi na respect yango na bi s'il te plaît parce que c'est son identité il est parti il a chanté ake na badumbi wana bamakambo nyonso banyoka mais ofuti ye te mais eza kasi eza mbongo oyo osalelaki ye passeport zongisela biso yango esala bien makasi en tout cas ceinture na ye eh, lokola bolobaka mingi surtout oyo aza na misuni lokola soki nini nasi nabaki na kobeta yo na obalola yo nazwi nzete ya kamundela bloc nakotisi yo na fwengi na yo mikolo nyonso natambolaka na tala saki godi eh. godi te natambola na saki na tie oyo oh, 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 nyonso eza awa banzete ya kamundela bloc jazz nakobeto na baloli yo moko te na cubi yo nzete na lifuni mpo tika bilobaloba baanalyse na yo ekomi kaka nakoma fali yo oza na yaya to leki neti fali eh? bino okanisa soki ozwi makambo nde oko mokolo so oza leki otikala leki otikala leki avant de vieillir il faut vivre bokoma obakisa ba age mpo boloba bokufa na ba age boaleki wapetia fali ya bongo yo camarade akenda malele yo kozala camarade ya, ya, ya fali ken ken aobenga fali vie malele aobenga fali vie epa na nga kutu oza mpe leki wata yo landaka oyo journaliste maboko esalaka kaka boye atambolaka kaka kaka boye nakokanga wana coupe na wana olataka léger nakobalo nakokotisa yo nakokotisa yo mbanza kamule na difwengi na wana mpo comprendre songi songi yo analyse osalaka ya oya oloba makambo afali bokipe mambo orchestre na bino eh? bokipe mambo orchestre na bino combien de générique bobimisi eyokani te combien d'album bobimisi eyokani te nga moto aloka oyo yanga aza te toke maleme maleme na nzambe boloba na bino boseka na biso toke maleme maleme na nzambe esimba ata nde oza na passeport wana osala nango mpe eloko te tozaka na nde na besoin nango toza na besoin nango soki opesa te oleki na tv koyoka soni te yo oza moto na tembe yo lakisanga tembe eloba na ngai keno nakangi passeport ya mwana oyo na opesa te mpo ata, ata ndenge nini mpo bino bozalaka moto ntango akokende azwi visa na ye ntango oya bobimiseli ye passeport wana mpo leta congolais compliqué bato ya motema mabe bato ya motema mabe yango nono badiama otuli na poto vie aye na ye kozwa mwa malili na ye na bana na ye yo olingo balingi ka batya oka eh, ta bama nzanzo esila esila nga ku mokono o rene me yo ososila yo jazz yo esika na ozwela yo fwengi na yo wana na pilipili omona mama tolimbisa nga mpenza eh? goreti luvuezi olimbisa nga wivine mama na odon na privilège motema odon junior vi na nga sacramento eh? vie na nga sacramento eh? vie sacré motema Ya Karine Lowali, ça fait 11 ans baliaka eloko moko. Papa Moïse, nzoto ya Kristo. Hein, vela ngo zokana te. Babi Diakese nde makambo, Belinda Diakese. Belinda Diakese, Pamera eza ya Iseka. Bana Angola nyonso mbote na bino. Paolo Tudilu bambote na yo tata kibokolo tolingi toya Angola wana boya oyoka mwana na bino boyoka mwana na bino nalingaka bino mingi me na système ya metitima mambuta e Elizabeth Mayangi mambuta Elizabeth Mayangi mambuta mama Anto de moi-même Diakese Goreti Luvuezo eh 100% Bandal Jolie Mayala Jolie Mayala Anne-Marie Bonga Wivine Mama Wiva Elengi Jojo Abiba Merci beaucoup. Congo Tech Tech TV ya Siba Mutombo. Congo Tech Tech TV ya Siba Mutombo. Ina nyese na Congo Tech Tech mama ya Siba Mutombo.